Bonsoir na bafani nyonso ya DKN Flash TV. Bonjour na bafani nyonso balingaka Doma Boss, la pulga mokuse de luxe. Nayebi bolela lela lela trop. Merci beaucoup na bafani na nga nyonso oyo balela trop Doma. Doma otiki mikolo osala so baémission te. Doma, Doma okoma wapi? Doma se kokomi na mbongo, olinga so osala baémission te. Non, eza bongo te, eza bongo te, hein? Jacques Mwanda, Jacques Mwanda depuis États-Unis d'Amérique, moto asala Doma Boss mpona azala moto azala ya moko kotisaka Doma Boss. Merci na oko tozali bafani nyonso ya DKN Flash TV oyo balingaka Doma Boss. Boyeba, Doma Boss azongi, azongi toujours na basujet na ye ya kitoko oyo misala opesa bino, oyo bolandaka, oyo bozwa mwa 1 plus. Malgré bozwaka 2 3 te, mais mwa 1 plus wana déjà esalaka nga déjà bien, mpo ntango bobengaka wana, bayebi soki émission no vraiment ezotalama, seke ozwela yango baappel. Soki etalama te wana, ozwela yango baappel te. Merci na baoyo bapesaka nga basujet na bango, esalaka nga mpe bien. Baoyo mpe bapesaka nga baremarque na bango ki ah, Doma, place wana oke nango, boke nango bo, esalaka nga bien. Merci beaucoup. Bocontinue kopesa nga basuggestion na bino, bomeka mpe so bosuggéré ke Doma, sala boye, sala boye, esalaka nga bien. So mpe bopesi remarque ah te, Doma, koto okende nango boye, koto okende nango boye, ah, esalaka nga toujours bien. Wana elakisaka nde mosala. Merci na cameraman na nga DM oyo aza na nsima caméra. Merci na boss na nga David Kanyama depuis États-Unis d'Amérique. Merci na papa koto ozali. Merci na famille nyonso to napesi bino mbote ya maboss. Napesi bino nyonso to mbote depuis États-Unis d'Amérique. Do maboss ayeka na basujet. Do mabi lelo alobela bajeune fille, bajeune fille. Nga mo mpe naza esu na kati, talaka biso bajeune fille nde tozalaka. Lelo tozomona bajeune fille ebele ebele baoyeba te oyo bazali, tozomiyeba te oyo tozali. Oza mwasi kitoko ya mosusu mpe naki mwasi na kilelo. Mwasi jamais okozala na mibali mibale, misato, 4, 5, non, ebebisa yo nanu. En plus, réputation basombaka te. Réputation eza eloko moko oyo bagardaka yango. Réputation ya motu soki ebebi, yeba vie na yo mobimba eza ya kobeba. Eza ya kobeba. Ndenge eza wana, omona jeune fille aza na mobali na ye mosusu, mobali wana abima déjà epa na famille na ye, mobali wana famille na ye bayebi ye, mais ozomona azosala babiloko moko boye oyo ezaki lelo ekoki obebisa mpe réputation ya famille na yo. Oui, mwasi akozala jamais na bacamarade 5, 6, 7, 8. Jeune fille, non, toyebi na ki amitié, ki motema mabe ezalaka. Lelo moninga moko akoyebaki e omoni nani kingani bayaki kofiancer te, nde eza naza déjà mobali na ye ayaki deya kosengela facture, mobali na ye ayaki déjà kobima epa na bango, mobali na ye déjà ndenge eza wana, batikaki ka bakóma ye mosusu na position moko ya suka mpo makambo esila, akende na ndako na ye. Okomonaka bakamarade wana, mpo ayeba nde totambola boye, toza bakamarade mosusu baza bazozo likolo kilo ya mosusu. Bango nanu balingaka bango te, bango bazwa chance te ya kozala na mobali moko boye aconsidérer ye na azwa chance wana te. Bo lelo so ayoki ke yo mobali aye abimi epa na bino, est ce que akolinga? Non, aolinga te. Olingaka bozala na vie wana oyo bozalaki nango ya kotambola, bavie moko so ya ndenge nini. Bakamarade babebisa bavie ya bato, bakamarade babebisa bavie ya bato. Omona mpenza ke te, fille wana mpenza aza mpenza afélicité epa bato ebele. Bato fille oyo azalaka bien, fille asololaka bien, fille omona fille azalaka kimia, fille azala nini. Mais ntango bayoki kaka ke mobali ayaki kobima epai na omwa, ka bacamarade yana bazongeli yo lisu lokwa aso likambo ya mosusu oyo bakabwanaka deya na yo, obosana bango mpe na moto moi bakomoluka yo nyonso mpo babebisa ya mosusu vie na yo, mpo babebisa vie na yo, mpo ozalaka ndenge moko na bango nde bango batournaka na vie yo, mpo ozala bongo. Non, ndeko mwasi, toyeba bato nini yango totambola na bango, toyeba mpe mibali nini oyo tozozala na bango. Yeba mobali mosusu ayebi yo déjà, mpo mobali ya solo so ayebi mwasi wana azalaka na mobali na ye, mwasi wana déjà mobali ne déjà abima deya fiancé mpa na bango, mwana mwasi wana. Mais mobali mosusu aoyeba e etali ngai te, aoya ye nga mpe na nzoka azoya wana kaka mpo abebisela e mosusu opportunité na yo oyo déjà Nzambe déjà apesi yo. Kaka bacamarade mpe oyo tozotambola na bango wana, mosusu mpe akozala ayebi ke a te, camarade na biso e achange vie boye ndeni, vie na ekomi boye ndeni. Non, nga mpenza funa ya kaka akoki mpe kozwa mpe motu moko autilize mpona aya alukaka abebisa bolingo na yo na mobali na yo oyo okomi deja oconsidere ye obi ovanda na ye. Ebele balobaka yo mibali ya poto, mibali ya poto baza baaventurier, mibali ya poto, na préféré nalinga mobali na kini ke ya poto. Mibali ya poto balukaka aye kaka anuire yo na bapromesse ebele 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 ebele, après asundoli, atiki yo. Nga mpo na nga Doma, namona yango eza lokuta, c'est faux, archi faux. Mpo mobali mosusu akozala aza nde na poto, aye mpe abimisi mpe mbongo na ye, aye mpe abali mpe mwasi mpe na kini, azongi mpe ake mpe osalela mwasi badémarche. Nakoloba naza na grande sœur moko, grande sœur na nga oyo nalingaka mingi, Denise la Pembeche. Aza sur la Switzerland te, akoma déjà na France, akoma déjà na moto ya Tour Eiffel, ye akoma bamboka wana mpenza. Denise azalaki na mobali na ye na kini, mobali na azalaki jik, akuta ye poto. Bonjour na papa Santos Kinanga depuis Suisse, napesi yo bonjour na papa Santos Kinanga, bonjour na oko tozali. Mais bali na ye ayaki ntina kin, aya se présente pa bafamille na ye, abali ye, atie mpe lopete na mosapi, azongi poto. Ye mpe atikala ye nika na kini kini. Mobali mpe asaleli ye badémarche, na minute oyo aza lisusu na kini te, akenda poto. Siko tolobaka mibali yango ya poto baza baaventurier. Bandeko basi, toyokaka trop baconseil ya bacamarade na biso te. Camarade mosusu akozala asepela na bozwi na yo te, obien na ndenge okóma na mobali boye te, nde okóma na vie mo boye te, akoya kaka abebisela yo, abebisela yo. Après nango amoni ke aya mobali na ye babebani, esili, aye asimisaka ke après kaka ye moto ya liboso awa nde soki oki obeta liso, omoni ehe bakabwana te, akanisa ye nini? Ye mibali ya lelo, omona so opesi ye corps, âme, esprit te, mamba osala yo. Conseil moko na opesaka bandeko na ngai, bozala toujours bopesa confiance na famille na yo. Famille mpe élargi te, pesa confiance epapa mama na yo, papa na yo, yaya na yo, leki na yo, bango bakotrahir yo te. Kopesa confiance epa baindividu te, o te camarade na moto tanga na ye oka, non. Yoka conseil ya mama na yo, yoka conseil ya papa na yo, ndeko na yo, ata kokozala na motema mabe envers yo, mais eza lokola ya camarade te, eza lokola soki ya bato mosusu te. Ndeko na yo aza ndeko na yo. Mosusu conseil do mpena ngai apesa yango wana. Ngai soki bomoni naopesa conseil boye, seke telefone esonaki, motu moko abeti mwa lisolo, aleli leli ya te, do maloba na boye boye boye. Mosusu nde bato babanda otinda bamessage na bango, nde bato baconseil bapesa wana. Mosusu esalanga mpe bien. Vie na yo, yeba nde nini ya kobomba yango. Vie na yo, koetale yango te pa bato. Moto nyonso to asepelaka na vie na yo te. Merci, bosabonne toujours na DKM Flash TV, bozala vraiment déçu te, bozwa baconseil ya bien ya Doma Bos la Poulga Mokuse de Luxe oyo amisala kopesapesa bino baconseil. En tout cas, bozala déçu te. Bandeko na ngai ya basi, nalingi bino mingi. Yango nde bomonake nazoya mpona kopesa bino baconseil oyo nazopesa. Oyo oza nango, yeba kobatela yango pa lelo. Soki ebungi yo na maboko, kaka bato ya mokili nde bakoseka yo, kaka bacamarade wana, bango nde bakoseka yo. Lelo conseil na ngai ezalaki kaka ya ba jeune fille na bacamarade na bango, ndenge batambolaka na kiamitié oyo basalaka. En tout cas, merci beaucoup, nalingaka bino mingi, tokutana na lisusu.